Nkembo, lokumu, masanjoli, ezonge pa ina nzambe wana. Bana na nzambe, to pamboli nzambe, e amboto banda nyoso. Merci mokonsi. Nzambo zana makoki zangi suka. Olongwa kina biso na Kisasa, banda mokolo na lendi. Ozana biso likolo na ngomba. Merci Jésus pour na bolingo na yo. Merci pour na bolamu na yo. Merci pour na nyonso yo salela kabiso. Korona tiki moma ona maboko na yo. Yaka Jésus Christ otambusa moment favorable le bela libota na yo mokonzi Yesu na zubo konzi a kotelemi la complication nyonso. Attaque nyonso démoniaque. Yaka ore nyonso a contrôle nyonso ko banda tango kino na suka. Na kombo na Yesu. Ndetolobi amen. Nzamba zwa lokumu oya bateli biso oya pesi biso lisusu moment favorable yo na ngai tosangana et lelo ezali pena mokolo malamu tolobela sango malamu mokonzi Yesu Masia. La maison bâtie sur les rocs. La maison bâtie sur les rocs. La maison bâtie sur les rocs. Ndako etongami likolo ya libanga. Ndako oyo etongami likolo ya libanga. Na kanisa tokomona ndakisa oyo ntoma azozwa. Po ndako yo eza bati likolo ya libanga yangwana nde ewumelaka yangwana nde ezaka makasi biso na likolo ya makala ler papa tongi ndako to banda kofanda na kasavubu na ndako ya mabele kofutela mwanda komoko ya mukie. Alors papa na biso azi mwa mbongo moko boye na kantana likolo makala ngo peso mapango ezalaki ba prix nini to ebite ezala ba prix mike penza mike ba prix moko ya muke akesomba lupango atongi atonga ndako moko ezanga senti bombongo ezate ndako nezanga senti na kolobano bana na nzambe ngana yokola kimaso banda bomwana kimaso ko bamba banzela ba fisir to bamba kango mikoro na mikolo na lelo na kolingola na ndako wana te malgré te koya te mesala ba fisir makasi muke muke esali fisir muke muke esali fisir muke muke esali fisir et to komona na ba histoire ndako bandako batonga ngo pina malamu te soit kwa ila batu bakufi. Mais tokomona ndako eza solide. Ndako batongi likolo na libanga ezo symboliser kaka makasi ya ndako. Ndako eumelaka, ndako eza na sécurité. Et pas ina bato. Nde mama alikambo to ko partager yo na ngai lelo. Ndako etongama likolo na libanga leto koti na molimo mosanto bapesaki ndakisa. Le roc c'est Jésus-Christ. Yemoko libanga. Pe le roc oyo biso tozolobela eza liloba na ye. Bomo yo etongama na liloba ya Nzambe. Bomo yo etongama likolo na Kristo. Tokozwa Matthieu chapitre 7 verset 21 à 27. Matthieu chapitre 7 verset 21 à 27. Tokosenga yo bolimbisi po à chaque fois tanto komona moi ba mélange ya ba verset po ezaka mutu moko nazwa moma ko sambela nazwa moma ko yamba batu
nazwa moment kutanga nga moko simple nazwa moment ko préparer ndeko ce n'est pas facile ndoko mona tantôt mutu eza ko s'embrouiller oui pona ba verbe simple mbalebele so yokomi ne pa yona ko beta libaku te landa maloba nanga totangi na kombo na Yesu Masia bandana verset 21. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais seulement celui qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Tobandi sikoyo. Ndeko, naza ko exclure le bonheur de la terre. Mais on comprendre te awa Bible ezobet la biso c'était bato nyonso balobaka Yesu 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 bango nyonso bakokota na kati ya bokonzi na likolo te ba nani bakokota na kati na bokonzi na likolo ba oyo batongi ndaku na bango bomoi na bango likolo ya libanga bango wana nde bakokota na bokonzi na likolo ndeko sikolanda malamu sikosoki na bokonzi na likolo bato bazolo ba seigneur seigneur bakokota na bokonzi na likolo te alito transposango siko na matériel nde matériel nde okozwa donc les toza déjà na accès ya kokota na bokonzi na likolo promptement toza lié pe na matériel lo sambo na biso tozo sala nzamba zo yokango po bible lobi lo sambo amosumuki e matake pa ina nzambe te mikolo na mikolo leri na sote ya yo sala bapa mwana na nzambe sala bapa kotambola na Yesu eza kitoko kozala mwana na nzamba solo eza kitoko identité na balaki biso nous sommes la lumière du monde toza ba minda toza ba pola mokili toza ba mungu a mokili yo na ngai nde tokobongisa mabelo yo na ba domaine nyonso. Tobandi na verset 12, to commenter na verset 22. Plusieurs me diront en ces jours-là, quel jour? Mkola suka. Mkolo biso na yoto zelaka. Les Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé par ton nom? N'avons-nous pas chassé les démons par ton nom? Et n'avons-nous pas fait beaucoup de miracles par ton nom? Alors je leur dirai ouvertement. Donc, nakotia mai na munoko te. Nakolobela bango donc pole. Mai na munoko te. Donc nakolobela bango ouvertement. La bango ouvertement. Alors je leur dirai ouvertement, je ne vous ai jamais connu. Retirez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. Donc, naïeba ki binote, naïeba binote. Alors, bite kene naïebi binote, le kola na moma wana. Donc, bandaka la l'air bazo sala wana. Aïeba ki bangote. Ndeko ne bandeli, lilobe bande ko tungi sangai. Ndeto lobaki molimo mosantu, vrai coach. L'air pina tozo kora na bonzamba ngo lilobe bande ko tungi sanga. Ah, donc ata to sali miracle. Ata to bikisi batu. Bokonzi ngona likoloka komona to kokota na biso ngote. Oui, pourquoi? Ko sala miracle za likamba makasi te. E ko sala miracle na kombo ya Yesu. Na identité ya solo. Na makambo ya solo na nom de Jésus ya solo wana. Ya wana nde mama likambo. Batu musa azane mwana satana, azane pe mwana ndoki. Asali fièvre na tongo na poka biki na ye. Basambeli na bango yete. Donc ce qui est pour me sambeli la kiye, omoni oza danger obikisi ye. Nzoka mibikili neka ye moko. Omoni, batu musu pe ko bela ne azu traité mabiki. Attention, pona kotelemi na makamba miracle te. Hein? Ngane na zawana, otondingi biso tozana le bon berger. Église na biso za bati na liloba na nzambe. Liloba na nzambe c'est le miracle. Biso ki royaume de cieux, eza masolo te, o yaka to solo la te. Eza démonstration. Omoni?
abi na bino te malgré tout bande ko sala na bino makambo nyonso wana malgré tout bande ko yana biso na ndako ya Nzambe ndeko nakanisa na kufungoma na kati ndako oyo etongami likolo ya libanga. Donc bayaka na bango ndako ya Nzambe bazobima pe basali mais fondement na bango eza likolo ya libanga te qui est Jésus. Ko comprendre nga malamu na kati. La verset 24 la Bible, c'est pourquoi quiconque attend ces paroles et que j'ai dit et les met en pratique sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur les rocs. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison. Elle n'est point tombée parce qu'elle était fondée sur les rocs. Ndako etongama likolo ya libanga mama likambo bana na Nzambe. Tonga ndako na yo bomoi na yo likolo ya Kristo, likolo ya Jésus Christ, likolo ya liloba na ye nde bomoi ne kofanda. Alabi oya yo kaka lilobo nga na zoloba pe achaka ngo na misala aza lokola mutu atongaki ndako ne likolo na libanga. Omoni likolo na libanga c'est le vrai foi. Yonanga toko mezira ngo malamu muke toko meka ko mezira ngo malamu ko comprendre oza na kata pratique ou pas. Eza ngo facilité. Les vraies foi mi pepele rezo ya ko beta ozo comprendre bana na Nzambe bazo chola kaka lera beli abungi kaka lera sali divorce abungi kaka lera longe musala abungi. Ce sont des vents yangwana eza mi pepe o ezo beta kaka lera kufeli alongwe balabi mutu wana tongali bomoi na ye ndako ne likolo ya libanga mi pepelere ye maye débordé. L'air to sali parenthèse soko zola nanga na moke moke komaka oko koma mayela molimo avec le temps pour la plupart de ma vision yangwana kaka ezongaka mayo débordaka na ba vision na biso lali o loti maya makasi o ezo kende maya makasi ezo tambula ezo chola makasi elingo lakisa ba problème ya makasi. Monsieur Landanaka na muta loti ameli masanga langwe. Elerio langwe wana. Donc oko kue na ba problème moko oyo kozangi so kimia na vie. Ndenge mwana nanga moko avant banda ko souffrir, Nzamba lakisa kingaye azolia pilipili. Ha na sima nango via pasi moko yelaki ye. Oyo ye moko akokaki lisusu te. Na ba vision absolue tozomo na mayo zo chola ya pembe c'est la vie. Azo sokola na kate bale moko ezaka likamba ba mari de nuit pona ba différence pezali ya bato yo balotaka ba monde des eaux ba mai. Les rozolota ba mai wana ngola tsani esprit no eza lié na pouvoir moko négatif. Alors andanga malamu tozote yate to pesa pe connaissance sango nyonso yango ka tozali awa na bato bazana ba pouvoir négatif a mabota bazana ba nzungu bazana ba bisimbi bangwana pe ba se retrouver kada ba mai oko se retrouver ko osana kata mai yango sokola kanote tatu malili tatu baboki ukana kata mai tatu se retrouver na kata mai moko zoka somo na kata mai wana mai moko négatif. Tout ça na kata liloba na ye. Poto lobi mai débordé te. Mai débordé c'est le problème de la vie. Alors apôtre lobeli sur les mai. Ya onga pe nazo fungolo mwandambo amakambo pona mai. Mai msokolo ta tantôt de douche, pompi. Ozo sokola mai wana, c'est la purification. C'est la vie. O nzamba za ko introduire neza kitoko koleka. Mai mso tantôt komona ngona source sa parole. C'est la prière, vie.
olali omoni mai débordé na venu soko kokatisa te okute na fleuve moko monene soko kokatisa te sana ba problème oyo yo okokoka te kolekisa mwana na nzambe yoka maloba na nzambe. Donc okoya kososole te nzambe alingi biso mingi mai wana lero moni bongo eza ba problème lero lamuki telemele loko nyonso diable so linga kotia na nzela vi na yo balibere tomonaka toza na discernement te mai tomonaka ezo chite pena makasi neti chita makasi c'est l'emprisonnement eza na eloko moki komi mona prison charnel pe kosala accident okokoya likambo moko papa bayeba kangi okoti prison okokota na prison spirituelle. Oh nzamba pambolo to suki na poto continuer to kolobaka malembe le nzamba osopesa biso ba occasion chaque fois to fungoli parenthèse moko eza na eloko mona ko ikoloba pona transmettre yo mayele na kopesa yo ango et puis na boyo basaba homme charnel ba fandeli liloba ya pamba otonga ndako likola zelo o comprendre nga malamu omoni biloko nyuso nzamba tie comme intelligence tout autour na biso c'est lui-même Jésus-Christ c'est sa parole c'est son intelligence et sengeli to sala nango penza angele l'air to yebi yango a to mettre en application et ko sunga biso bana le boto profitaka na grâce nzamba pesa biso. Donc dans le verset 26 la Bible mais quiconque attend ces paroles que j'ai dit et ne les met pas en pratique sera semblable à un homme insensé qui a bâti sa maison sur le sable. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et les vents ont soufflé et ont bâti cette maison. Elle est tombée et sa ruine a été grande. Oya yo kaka liloba na nzambe pe atiaka ngo na misala te. Aza lokola mutu atongaki ndako likolo na zelo. Ler mbule ye ebeti na bibaka wana nyonso na mabele. Ler maladie ye ler bandoka libota batelemi c'est ça mbula te nde tomonaki moloni wana alona mbuma lelo ya nzela balabi misusu ekoyi na mabela malamu musu bandeke balokoti misu ekoyi na banzube na kanto monaki ba explication bato siga yoki liloba na nzamba après quelque temps moi tribulation ye etufango mo ekoleza te bato munyaka ayakobotolaka bango liloba ka ndenge bimi na ndako ya nzambe wana ka bolingo bateye wana lera so bimaka kapa atikila nkune pa yokelaki yango a récupérer véritable identité na ye nde omoni bato bazosala l'église pasi et surtout basali na nzambe pasi de oko comprendre tes difficultés kaka soke ye aza na makoki te pourquoi osana baracine te kondimano eza pete mondimi a 20 ans ndoka zo combattre ndoka 5 ans oyo pina so yekola kupumba mwa mukaza lokola mwa ndeke so bache abando pumba nazara te akendeke mbala moko te so litoka bana miketo kanga bandeke belé osumi mona danger nzoka ndeka zo yekola kupumbwa omoni sikotala yo moko mondimi a 50 ans ana komba na ndoka 9 ans bana na nzambe molimo ekolaka kondima na biso ekolaka bonzambe fanda kofira mesure zoka liloba na nzambe nde bonzambe s'installaka molimo na nzambe asalaka ke mutu azala bati azala complet au fur et à mesure tomataka na perfection omoni perfection c'est étape apprentissage lelo batebele bandimaka perfection te tokembia na vie spirituelle okomona ba nepo bandaki nepo komi lelo différence ezali okozala na même diapason te c'est ça la perfection l'apprentissage le rozo longo zo mata ndenge toma pola lobaki nazoki mate lokola mutasa longi mais nazoki mapona remporter la victoire nazo beta lokola mutazo beta na mopepete mais nazo beta pena po ezwa
et tout et ça la passe na longa na compétition l'air comme mekameye l'air mi pepeye et beti na ndako papote et beti na ndako mamoyo et beti na ndako jeune fille jeune garçon oyo pour de qu'est-ce que yesu azangi makasi ya kosala makamba minene na bombo ina biso non donc les tous na kata ndako nzambe attitude na biso intention na biso yangwana manière la construction na biso les tous mettre le bana en pratique te donc lola na vie na biso terrestre eza na lien eza inséparable ndenge ba biso parmi biso bakansaka lola komitia kolatela mba pembe koyaka église avant fanye na kita liboso omoni jida atongaki na zelo otango na Jean chapitre 12 pona tango na biso verset 1 à 8 bakabeli Yesu mafuta mwasi wana molimo mosantu asimbi ye atelemeli mama wana lokola mondimite na katanda kwa nzambe. Oh non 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 non, ba pauvre, il a fallu topesa pas ba pauvre. Tanga malamu Jean. Nili bananzambe lo binzoka abandaki kolia mbongo église. Mbongo bande ko tia na kati ya panye na kati économie na bango. Ya bande ko liango. Ndia moni lokola soki baba donc ye mbongo ka fe kota. Et non seulement pour qu'est-ce eza nango mabete, pour que se vimba, pour que se kende liboso. Bana nzambe, bana le bon. Mbalebele tozo bosa na basai na nzambe. Tozo wela ba programme mosusu. Tosala ka ba programme oya minene oyo ko kende na avantage basai na nzambe pe. Otali jida ye alingaki profit mingi. Ye na ye kaka. Bacha mbongo palia naye. Bacha mbongo palia naye. Aya na église po basambela po naye. Asala bo po baloba po naye. Afuka bala ile nzala, ba matile likolo. Mina motema ne wana tellement tonga na zela zakini ba disposition mabe. Tenga pe na Jean 11 kaka. A partir ya corona le ba pharisien ba so luka ndenge ba kokanga Yesu. Pas ce qui suit Lazare, ba zipenda mokano. Tellement tonga na zelo. Ndeko oyebi olie ba tu baya ko luka ye mutu akende ko luka bango. Hey! Contrôler tes activités. Qu'est-ce que tu fais? Oko comprendre qu'on a activité terrestre. Oko comprendre que nengai ndako na tongango na zelo. Ce qui mi pepeye na kolonga te. Yo kanti mi pepenge ko ya ndenge nini? Mi pepe ko ya ka tanto eloko moko diable ko chelo comme piège. Et tout yoti yango na kambo pepe. Eloko moko satana ko chelo comme piège. Et yepende tout yote. Ndeki to fay na kate église. Biloko nyonso tozosala eza lokola totonga. To bano sala ngo a rapport à foi na biso intérieur. Ndeko même oza hypocrite, même ozosala ndengo lingi. Omoni te na kate hypocrisie na biso tosala ba prophétie. Bandoki pe babikulaka. Mando na pa bikulaka. Vrai foi ya solo nde Kristo alobaki na namto tangaki na bino na yebi ba uniso ba ya ko service ke pai na ngai soki to ke plus loin na Jean chapitre 10 alobi na yebi ba mpate nanga pe bango ba yebinga bayoka aka mungongo nanga ndeko na makamba nzambe oyo to kosa bato mokili mo to kosa nzambe ezate itikende ngolingi conscience na yo ebanda kolobela yo ebanda kuakize yo. Alors nzamba za plus que notre conscience. Nzambe aza plus que notre conscience. Ndeko, faut faire attention. L'air mo pépeye. Jila tonga ki na zelo. Tala motema ne mabe.
OTTT pour dire kambongo bopesa ba mbongo yesu alobine bino bozana ba pauvre mikolo nyonso minga bozana ngana mikolo nyonso lobile lo côté santu Jésus a moni soki mwana mama leki na bango soki mwa petit moko boye nga donc yesu akoma shida allez la neka wana ne nzambe akozala shida te mo Kristo mwana na nzambe soki ozoyoka ngai nzambe apesi yo possibilité koyoka ngai et non pour te poster kaka ba message bato batala et non pour tout ça la église moko boye bato bayaka kaka bapesa biso bofrande et non pour tout ça na postir moko boye nga mutu mawana ndaka nzambe nga pauvre nga nini za bo mama fe foyo nga nini bo lero zokota na kata motema no sorcier lero zokota na kata motema no mosumu ki moko hors cadre biloko nyonso ozolia wana kofuta ngo mokolo moko ngwana tozo construire vie na biso nde na koyeba eza boye nzambe alingi boye na sotonga destin na nga te likola libanga solide yako bouger ngai okuta na pena donc zokakende mai wana ezobeta na kati ya bibakana neti yango te ndaku calme mpona nini eza bien parti nabondelaki mpona mama mosusu na mikolo elekaki ya kala arabia papa donc na comprendre makambo ebele na kutani nango na vie na nga mpo nayebilaki nzambe na badimension oyo te soki mpenza nayebaki nzambe na badimension oyo nde nalinga nakutana ndenge nakutani donc abenda kotonga yaka nde ndaka nzambe ayokani mpe kombo yesu masiya me ndaka atongaka ngo ka likolo ya zelo ndenge tomonaki jida azalaka na yesu nzoka aza na bakamarade ya bafarisien baliaka na kusu lera ke luka bango babi ndeni amasa ndeni abi oyo nazo repere ye donc bino bofanda numéro na nga yanga pesi bango numéro na ya téléphone donc so na bengi bino kaka bo comprendre tout ça déjà na ngomba wana bai to kekuta na ye lera moni bango ka passe nele bango pa cortège salami bai ko kanga tikum tango bo kanga ye wana libanga te Pierre Angulaire atali ka so bakende ajida yo beti ko pa oteka ngai hebite ya kopesa babizu zopesa na bizu nde elembo ya kotrahir omoni donc meme babolingo bato batonga na zelo ezalaka kaka éphémère osomona mutu moko alekela yo bolingo mais azotide yo ndenge nyako ya koyiba na ndako na yo ndenge nyako kobebisela ndako na yo ndenge nyako kobebisa honneur na yo ndenge nyako kobebisa réputation na yo totonga na libanga yesu nde libanga alabi tosuka kaka na koyoka te me totyango na misala linga moninga no lokola yo moko milingaka mokolo nini okotyango na mosala liloba nde eza nango ya moke me ndenge nyonso bafongolaka dek télévision banda oyoka yango wana banda balakisa yo kutotanga yango na papier ti lelo yango kosalela oyebi na soki na landi ordre wana te efongwama te fona branche nani comprendre liloba yoka tia na misala bato ebele na molimo baza na badeke epelaka te tetia banda afanda na kiti branche te ka télécommande kakozofina yokanisi nde kango ekosala te lero oyoki salela linga moninga lokola yo moko omilingaka soki bino bokolimbisa te nga mpe papa na lola na olimbiso te nebisaki frère mosusu nebisaki sœur mosusu nebisaki ndeko mosusu yo ti lelo bapardo osengaka eutaki epai ya nzambe te oza sérieux na kanda na yo évangéliste akanda prophète akanda pasteur akanda makambo ebele kanda na nzambe ezalaka lere tozoloba lere nazoteya mi na vi na nga réel boye ofuna azala mpe gentil na bato te fona azala mpe na gentil na bato okanisi kende kibonzambe yango nga nakotaka biloko wana te nalingaka yango te kibonzambe demontre yango sérieux no démontre yango na misala na bizali nguyo oza na yango démontre yango te bato babika bato bamona loboko ya nzambe bato basentir joie wana ke à travers yo nde bazokutana na Kristo à travers yo nde bazobika bolamu wana na Yesu omoni sengo yango ndenge ezali mettez en pratique et ne vous bornez pas à écouter
en vous trompant vous-même par de faux raisonnements. Car si quelqu'un écoute la parole et ne la met pas en pratique, il est semblable à un homme qui regarde dans un miroir son visage naturel et qui, après s'être regardé, il s'en va et oublie aussitôt comment il était. C'est grave. Hein? C'est grave. La miroir, c'est sa parole. Il y a des balances. Oyo lakisa biso nzela lokola bana na nzambe. Siko lero tali na kata miroir wana. Atu bachaka misala ngo lera ke ya bosani azana. Identité na biso tozobosana. Ndenge sengeli na biso pena tozala tozobosana ngo. Ndenge nini ozalaka epai ya baninga. Oko comprendre ke ndo tongaki yango na zelo bomoi na yo. Tolobaki deux qualités wana Matthieu chapitre 5 wana verset 4 na verset 5. Kuna balobi les affligés na verset 5 balobi le débonnaire. Bato batonde za lokola largesse hein. Balobi ils hériteront la terre. Tanga ka mwa muke bana na Nzambe. Matthieu chapitre 5. Aïe, aïe, aïe. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Kasi mokolango te. Bato ba mikitisi wana. Bato ba yoki passe. Bato ba yambi liloba wana. Bato ba mibuki. Bato ba lobi Kristo. Kamata bomo ina biso. Bako ba kozala consolé. Mukolo nini? Mukolo wana. Passe na bango ekusila. Minyoko na bango ekusila. Inde konaza ko informer yo non seulement tokozala consoler kaka na tango wana. Non. Même maintenant na domaine libala non na domaine na santé, les rekomi affligé, les romi kitisi, les sosoli, les motema na bukani. Mais nzamba ko visiter yo. Dans le baki tantôt faut sauter pour faut zonga sima pour sauter malamu. Faut panza pour reconstruire. Bando pikle kaka ndenge ozali wana. Kaka donne-moi. Et oui ate. Et sengo na ba affligé pour bango bakozala consoler. Ndeko zonga sima. Ndima baseka yo. Moma wana. Ndimo perdre loko wana. Moma wana. Nous sommes dans le verset 5. Balobi, heureux les débonnaires, car ils hériteront la terre. Terre promise, oui. Mais terre peut te fani. Débonnaire qualité babatoyo. En tout cas, oye bate. Bolingwe tonda bango na mite mondiri ba yuma. Okobo tripe na chemise na yo atiki. Okobo kleso ine longia sota lokaka. Okobete penda mbata au ta lokaka. Okoloba forcément pour na bomo inaye oya yambio na joie. Nzamba pambolo soko so comprendre ngai. Totonga likolo libanga, c'est ça construit. Asobongisa bomo inaye. Azotonga po ibi Yesu. Azotonga rapport le bananzambe. Azobika na mabele a rapport à sa parole. Azotia en pratique oya yoki. Et pour être dans pour dante. Ce qui va betu na litamo yo pesa na litamo esaka ba débonnaire baza na qualité wana ndeleri bakota kana mozindo bango pe baza béni na musuni pe na molimo na bango baza béni ndeko débonnaire asunga kaka ata ba meli asunga ne kaka yo comprendre te okotala otanga na Matthieu chapitre 25 la foi agissante kundimo ya misala lo lango tokokota ngo ndenge nini e pa yoyo ngala kataki lo tokoyena ba bible ponga ba bible mo ndenge na mema ngala sana ba bible belé ngala mema na ba bible na ba kayi na nga nyonso
ngala bana kanza lola ngoto kotonga bilamba pembe tellement ba ange basala jab balata ka pembe ange basala kana batena pembe ngaja na prepare batena pembe na nazana ngo leka 10 déjà nzoka mukolo wana ni prophétie muteko bikisa biso ni ba guérison na côté yo tozoteya ezo renforcer éternité na biso toko suka kana côté ya te yesu alabi mukolo wana akoloba bango bokende akaboli ba meme na bantaba pesa moninga zana mopazi no côté tuna yo kozala côté wapi côté ba meme be côté bantaba ngana kozana côté ba meme kona zala déjà meme zana côté ba meme côté bantaba banani bakozala kuna bato bakabaka te abina zalaki na prison oyo kotala ngai te nayokaki nzala opesenga bilei te nazalaki étranger uyambi ngai te le tozosala malamu na mabela tozotonga likolo ya libanga ndeko yosalaka bolamu mpo bato bandima yo bongo nzambe ondimo te wana eza bolamu na yo moko ndeki tomonaki mama moko bokilo nakufaki bakesi ko ebembe lela bando lela wana nyonso mpona nini mpoka bandima ye mpo babokilo bamona kende ntuka mpenza asala mosala bokilo makasi ndenge eza bafélicité mpenza na papa mosusu bokilo nakufaki asponsorize mbongo bandimi ye me nzambe andimaki na ye yango ndenge kotolola te yesu aza na posa ya bolamu na biso na mabele pa ya bato siko lero yo zolo bakende basalanga bamabebele na kosalelaka su bato malamu te okendekendaka nzambe okokota lifelo ondire kosakana oyo bamelanga mingi ndenge eza boye na mokili oyo mutu malamu aza te ndeko na etali ye azala ni mabe sala bolamu wana lakisa bolingo wana yo esili kaka bolamu wana esili yo sala yango koregrete nango te koregrete mpo bandimi yo te yesu alobi soki ayebisi bawana kuna bino bokende abengi baoyo basalaka bolamu alobi bosala na kote ya bameme oni kote bazala bakote ya bameme oyo batalaka baprisonnier oyo bayambaka bapaya oyo basalaka makambo nyonso ya malamu oyo bakabaka lere bato bayoki nzala banani bakozala kuna na mopanzi bakokota te oyo bapikalaka na biloko wana nyonso omoni sikoyo okóma na ngambo wana mpona nini mpo bamela yo ya tro moyokaba lisusu eza te okokota lifelo tokokota ngo kaka na kosalaka kaka mabe ekobo na moyibi te na ndenge mpe tozozanga kokaba mwana na nzambe aza complet le débonnaire eza qualité moko oyo ezosalaka biso tozala complet na badomene nyonso oyo nzambe apambola yo nzambe asala yo grâce nzambe azongi so na nzela tozalaki na mwana mosusu aye na église tobanda kozala ne kote moko nayebaka na kala le toza bana mike papa na bango akufaki moke mama na bango apres ndeko na bango lupango na bango banda kobamba yango mabanga mpona kindoki baliaki bato po mokomosu nafandaka bo natala akomi na ministère tosepeli mpe mwana yaya ndenge ça va vraiment église na biso abani mosala te mokomosu ayinga papa na obanga na ndako na okokolala te naomona lokola bato ndeko na nga wana totikalaka olobaki kolakisa ngai effectivement tobenga mpe ndeko tosola ne boye amanka biso na ye ndeko wana basorte bazalaka na bango baimpoli ya kosakana te ndenge amanka biso wana kende na ye 2 jours 3 jours ayelinga papa pardon na kokolala na ndako wana te nazobanga ndeko wana sunga ngai yokanga kaka mawa papa nalala ta mikolo mibale awa tundimi sala bo ya kakasi 2 jours 3 jours malade bani ya makasi tobimisi mbongo topesi munganga topesi akende zwa traitement abengi munganga moko eloko nini munganga ana sala ye kao malade ya makasi babenga biso c'était terrible tobondeli totie misolo na biso azongi normal bafandi asengi nzela alongwe na église lera alongwe na église
alonge l'église na ndenga kolonga l'église ta zwinda kuna ya kesi poko balo fanda kuna ipa isusuwa ipa azwaki afanda kayaka nenda kanzamba afanda kayaka ndaka afanda kayaka ndaka afanda kayaka ndaka nzambe mukolo musa yelinga so papa na okokola na ndako te na zo banga ngabe oke yaka l'église aye l'église asala crise ndeko komakila ezobima ye do asala pena crise koma alala penza wana musake ndola mukana mama ye alala alamukaka te ba évangéliste na bande musuba zaki baye babengi ngai na sambel na pareil na ibobima na moko ya kozwa mbongo na kata ndako de bonheur na zolo banayo qualité wana ya mitema mutu moka tusale mabe afinga anete ba de bonheur soko baza isika mais pas ezakimia te ba de bonheur soko baza na kata église wana église akimia oyoka penda problème pa ibatu bafandi rien tonga likola libanga mona kazana bamemi ye bayeni na hôpital bayombe baboyi ye babi aka na biso te babenga papa balingi te nabi bo matane boya na bumbu bayeni na hôpital bumbu baboyi ye ale boleka ne na hôpital moka ngiringiri ya Kimbuta baboyi ye osola na mwana na nzambe est-ce que so bakoboya nyoso wana transport ni libota na ye ni mbongo na ye na bengi na defi na do ndeko pasi ya musalamu bakini na mama yemo baboyi ok aliboke ni mbangu na bondeko baboyi nzela nzelo bazoya wana mwana na nzambe pasi ya makila aoninga na sute na oyebisa ser pituna jotai tala soka koningana ser pituna soka jotiye elote papa azoningana te pe ba do o santi ke bato ba benganga balembi na bango neti bazonga na bango na ndako ngabi jamais to chami solo bakomi na bondeko baboyi na bengi docteur Simon nde amobiliser sikotango abi abenga bakamaradi kosambela tala bakende kosuka ti na njili bayambi bango après 2-3 jours ndaitola boka aboyi alinde ko nemo kasambela kana mpe valongo abengi ye ebise kende yaya biso na mpe valongo professeur bimaki balingaki babomo epa ozosambela wana longwa yaya longwa alongwa nde est-ce que vous comprenez le quoi motema pasi moko doko nzambe tosala ka onke pai na yo nzambe muni ba demone na okipeta tile na saisa kabani ali kolango mode to yebo ba memli so mutu so ina mbasu pema to sungiye musu ba memie mun akima na ye donc na o comprendre ninga ye wana ayika to sambela pona ye so to sala iloko to za no hôpital ayene fuate ayene kutu ko sambela te fuaka ka ya pasteur kaka lina muli bono bati yukima nayo na sambeleliye na pese mbonga traitement kende bo continue ko wana etaliye ngade bonheur na otonga likola libanga te na liloba ne babi kende mabe contre mabe na zawana mwana na nzambe alingi biso malamu siko esala kiboyi ndeko wana akei tikume bisi pa ndeko wana ndeko ne wana prophecy siko toke tosambela ndeko ayebisaki ye wana alongwa ndako ya nzambe ye moko azongi église eloko nini eleka kuna na tuna ete aya ofuka makape tosambela na sambela eleka jésus nga aza le de bonheur mwana na nzambe kopie eloko wana tosilisi tanga ngo na ndako Jérémie chapitre 4 verset 1 à 3. Jérémie chapitre 4 verset 1 à 3. Oh, ndako etongami likola libanga. Israël, si tu reviens à moi, dit l'Éternel, si tu ôtes tes abominations devant moi, tu ne seras plus errant. Si tu jures devant l'Éternel vivant, si tu jures l'Éternel est vivant, avec vérité, avec droiture, avec justice, alors les nations seront
béni, et lui se glorifiant en lui. Car ainsi parle l'Éternel aux hommes de Juda et de Jérusalem. Défrigez-vous un champ nouveau et ne semez pas parmi les épines. Sala elaka sika. Et pas totonga ki mabe. To buka pe to bandela. Awa prophète azolinga koyebisa kaka bana Israël na nouveau départ. Ndeko ki kosala nouveau départ te. Na nzambe wana. Bandela na nzambe wana. Tika nzambe apambola yo apeso makasi. Landa ba verso totangi. Soko tonga likola zelo. Oko comprendre yango na lolingi no kozalela. Bonzambe za maloba te, bonzambe za boite. Bonzambe za pe mulimo wana te tuzwa. Te, bonzambe ce sont des actes. Tuzwa molimo, oui, siko photo la kisama. Mwana na nzambe abizaleli mabe azate balobi jamais tokobuka mbuma mabe na nzeta malamu te. Mbuma malamu na nzeta malamu kaka. Tika nzamba pambolo, tika nzamba sala yo grâce. Tokopesa annonce ya retraite na kanisa dimanche. Et biso toza likolo kana mwana lebo tozobongisa. Toza ko interpeller yo. Tonga likolo ya libanga. Tonga likolo ya libanga fanda na lilobani mwana na nzambe. Tozo travailler te. Toza na retraite. Esika ngo tobongisa kango te. Mais tout ça nani na ngolu na pesi mama mawete mawa epesa na salaka na sala la kende na musalate passer à temps plein na fanda akapo na makamba nzambe le nepesa ngina matakana na zana mbongo te nazo sengo mbongo te olero yoko passer la banolba azana mbongo tazana mbongo pesa mbongo te yoko pesa passer mbongo na simulation te pesa ka passer mbongo na motema na yo wana nzamba simbo lingo kabela passer mbongo kabeli uzapina malamu nepesa ko matate siko na yoko sambelela kayo na tomatite mazo po mama o kasi papa tinile ki enveloppe moko ngabi oui to pesa ki yango ba soso si ba kotaki to somba ka biloko ba soso kokoka mbongo na yo kaza de bonheur bongo yo mwana lebo na okota lola na omema mutu te eza egoïsme te pasteur pende pasteur akabarate na lola otikala mukolo wana les trompete point balobi batu basimba na mibale te mutu na mutu ngana osala pona eternité nanga nazo se bonde na osala bo tatungu nazo suanga na lie ya nani te naza esclave o aza na lola wana Yesu nazo sala na okaka sengo wana na sala de papa vraiment papa penze finga sala ndengo lingi o sala ngani ko finga ngo sala sala eloko te na fandi kaka na o dépendre kana esengo ndengwana lola Yesu apesaka joie moko na cœur on dirait ça na eloko moko boyezu ezate to fongola jeune na pondu oh yes nzamba za lokumu na kimia estomac sui na meli mai a défaut pe rien na liete liate nazaliawa pendant lundi lelo mercredi lobi pe tozalia osala te mwana lebo tala banda confirmer bandaki opesi nini po tobongisi pai na biso bana na nzambe Yesu alobi nazalaki na pasi oyaki kovisite ngai te siko lero komata kaka oyinoka kofanda kaka mpona kosambela na yo est-ce que tu biloko nyonso ezosalama tala na confinement tala pula ye ndenge ezalaki omoni pula ye ndenge ezalaki tala periode wana toyaki na confinement te toya kokabula bamaske tala pula ye ndenge ezalaki siko tala lelo ndenge ekomi frère gelo alobaki basoso bakoya basoso bayeko alors tala ndako epai wana ezalaki tala salito ezalaki wana pai toilette na bino ezali siko tala lelo ndenge ekomi na mbongo nani biso na église desi tusangisa mbongo bo totonga lukekele ebisangi neti pai wape donc ezalaki mokolo nini te eza kaka grâce a bana na nzambo azosala bango mpe na ngolu ye moko amoni asali tosala te
bandako individuel tozosala tala ndenge ezalaki tolakisaki bino ezalaki ka mwa monte moko ya moke lelo deja moko ezokenda kosala babanda otole deja tomoni mpe fondation ya mibale bakosala mpe ya mibale tolakisaki bino drone to nde na ozonga bona kozongisa yango moni baprofita lokuta bazolia biso bambongo ofele oyo tanto ekomaka na se crédibilité eloko ozosala na ofele mpe donc bato mpe balinga epai moko komi mwa kaka kosambela 1000 tosombi 2 litres 1 litre 18000 po tolia eloko ya nani ya okaboyelaka bato nde toyeba likolo yango ya ofele papa anayaki na molangi basambeleli ya na mboka na kopiombo basambeleli ye batieli ye okomprendre tout ça pena différent po inaluka na ngai zamba moko te ndenge tomoni mosu avakende zamba arekolte bambongo epa bato bana le bon bosambela mpo na biso nzambe apesa biso mikolo milai po toacheve mission totya maboko na misala tala awa ndenge ezalaki na kala omoni na bilili tala ndenge ezalaki mpena na kala likolo ya ngombo oyo siko tala lelo ndenge ekomi tala différence wana ezolobela biso eloko te kaka na monoko ngai nazosala mpo na eternité nange bongo yo mpo na paster wana paster madia yango olongwaki na ndako ya nzambe na ye yango mpo opesaki lisusu te mais siko biso tozomona te na kana epi soki bafrere bakolakisa tozwi mwa mabeli mosu ya moke tosombaki na mbongo nini tosangisaki mokolo nini tala na kisasa ndenge tozotonga donc le bon berger kana tozotonga tala na kisasa ndenge tozotonga nakimwenza kaka tozwi baeser te nakanisa kuna mpe fo tozwa tolakisa bino tosoutenir mosala ko bana na ngai tosoutenir mosala mpo tokende liboso vraiment tika nzambe apambola bino tika nzambe apesa bino misolo tika nzambe apesa bino kimia na betise te tonga likolo ya libanga po oresiste na ntango ya bipepe mbala ebele tomoni bapasi mingi po tozotonga likolo ya zelo kore atongaki likolo ya zelo mosali ntongo moko kaka aboteli moïse compréhension Jules atongaki likolo ya zelo kasi Pierre atongaki likolo ya libanga mpe tomonaki Josué atongaki likolo ya libanga tika nzambe apambola biso tokutani dimanche tokopesa annonce mpe spot ya retraite na biso nzambe apambola biso